Yesu na ekotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola na bakite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emona na bomoi na ngai nazwi betina na miswa wato nakomi pe moto Yesu otomboli ngai Haleluya. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Olokoti ngaye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Olokoti ngaye, na poto potwe, opesitina, oza malamwe. Yango toyembi oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe. Olamu oza malamwe, elekeli ngaye, oza malamwe. Oza malamwe, Yesu yo, oza malamwe. Donc maman, si je suis là, les rapport que n'a présenté bah excuse nanga parce que naebi que na me comporta qui m'a bé envers Mimi Kabea. Mais Mimi aza moi si nanga na lingara Mimi. Zomona maman, na balaye officiellement. Na boya qui même ba divorce, on a insisté que tu divorcé. Mais alors le fait que boya ko mbanga na téléphone pour ma bena sala ki nazo ebate. Tokende ti wapi parce que azo manquer nga. Ojo yebate. Ta pelo solo yo jo yebate mabe yo sale. Ah, mokili oyo motabosa na kanoki hein. Njambe. Yango moni daze moke lobi tango jo mela mai banda kampesus. Mpa susi nde eza esika yo uta. Pepe longa ina jo regrete mpa maroba mabena. Na yebite to mpinga ina sa yonini ponga ina zaka komona te yo za mona mobali moko kitoko mpe moto ba bi kitoko za kitoko mpona physiologite mpona erungite kasi kitoko mpona lokanyina na ngai mamolo bela ngai barangaze moko oyo te na mokili ndima te yo bosani tata tango ngai na yaka na ndako na mosi na yo wana za mopusele kwa ngai wana mosi na yo wana soki otobenga kai tope ya kokete oyo bimisa na monoko na mosi na yo bosani yango mporo bate mimi mpa nini bojo akabimi yango mpa bamoni yalo bakamingi te bolingisi ka bobuta te na jolo na ye. Pardon maman, nalingo pas que na comment hein ngana maman na zolo bango clairement na yebi que eza na sala ki mabe en tout cas ngabo sikani ne jongisi yo obosani nini na ndoto ya kabeya yo yebisanga yo bosani nini conscience ndenge na maza moi sinanga Mimi c'est ma femme la fille là donc na we salami fausse couche pas boti na yepete donc bokendaka tango bokendaka bosaka mutu lokola mpere wana babengaka ngo sepa nyoka njwa biringi wana ozali kolo otala moto na miso te mpo moto oyo azosala mabe soka tai moto na miso wana kokoka koloba na ye mabe te sika okomaki obeya kobokaka nini mama wana timiso na wana otota moto te mpo tika na sosola ye na saya ye bosau mafinga tata sika tango bojongaka nde bojongaka jolo na se lokola mobali adindi na mai ne bala kwa mpo bino mibali bokubaka na mai jolo na nse wana okitisi miso okitisi mongongo okitisi na jolo nyonso na ekiti vani mona Mimi ako na mona ye juste nini nasola na egwe nasola kala amona Mimi mpo na lelo ngai na boyi nanu tata yo akende nanu mpo na yebite mpo na zana motema na yete kasi mpo na lelo tata akende nanu mpo ngai ne moto na boti Mimi Njambe tosala kama be na mokili oyo te mokili oyo eza ya Njambe eza ya moto ya mokili te kasi eza ya Njambe
tango jo sa moto mabe yebate mabe wane ko jongela oya jo kampani ni soki ntemba se yo kitoko ta se yo kitoko basi ba jo ngaka yo ozaki wana ji mosi amona kite mosi wana ye la koketa ango aleki mimiti sika vraie série monde madame ampoto yo ye ko jongela ka yesu kende kuna sa bolingo na yo na moto na tata merci maman. Kanga jo yeba likamba ko sa na hotel kasi mimi sikape azate. Tena moi po munenga mune kimito na porta akoti bongo tata to za bato bemba ma ko pa yambio. Soka ko yamba yo moko musinga mama na bota yeti. Yo mpe na ndako na yo taka mibekoti. Mboko yeza na mibekoti za mboka ya kukufa. Mais bon ça kaza femme mariée même tant même devant justice. Déjà infraction. Yo boyaka divorce mpa onyoko la yete. Yango wana bokoma ko jwaka yeza na ko sinye mo kandate mpa mosi wana za ya ngai na kena sai ekobo na ngai bojoba na ngai ndumba na ngai na sai na bato mususu bosoto na ko jonge ya mpa mosi na ba légitime. Bokoma ko jwaka ndebo ngo. Kikutu na point te menaka patient po na. Tempo to bate asa mariette. Parce qu'une femme mariée, à table mobile, ma besa, ils ont la cape merci. Ya moi aussi de ma bête. Ya bino de kitoko. Yo ki bilangisika. Yende inone. Venez manger imbécile à trouver. Boko nani lembite tata. Ekole mbwa ya mamu. Elonde omoni jour ya koya s'excuser pas maman. Oyebi choc ni maman tikala na ona motema. Biso to mona na banda so ba bengani ateza mona moi c'est ça moi mobali so ba bengani na moi problème moi ils ont dérangé famille na yo. OK 2 jours 3 jours quand de quitter oye ko s'excuser mais yo kenda na on dit ko sepela na ko ne loko ango. On normaliser na ango donc sepela na on dirait que de père maman e biso ka après c'est kendo bi bande de bara na kei na na ko sala vie na ngai. Eza bilo mususu peut-être là mususu oyo comprendre. Et ça te que sepela na maman le ben na on a 6 minutes na kenda ki non. Azaki à l'aise mais naza. Si ka ozaki à l'aise ya. 2 mois ibanda oza l'aise. Nena sabu na faut na mumo na mai kitali souter. On place ça pour les rater. Parce que nous comprendre maman susu. Ça qui on ça on sent les savoir. Ça a un problème. C'est là que taboto yemo wonde aya olo bakon yemo ko place atikala ki alobaki ke prince asepela na ndenge na bengana kepo azaki na kosa libala na ye. Ndako tata na ngana obengana na ndenge. Olembi na note. Oyoki ndinga adole laka. Na limenga mama amoni aza famille légitime. Akangeli ye motema. Lelo nda yebia. Ayebia ngonde lelo. Kasi yango wana ya boyaki ko sa divorce nayo. Timpanyo kola yo posi manango ayibite tanga ko jonga yonde. Pubele sika moto nyonso no jiki dawo ubaki kuna. Ojui maini ya obaki kuna ojui robi obaki kuna njambe amana lingite na lingi na ngate na sika bisino ki na lingite na boy tanga na bi na boy na vanda na ngana okufa te mutu nyeso tu pe na via viva ka pona mobali te donc ata so pe na sa mobali te na vivre na ngai kambo te ngai mpe na ko jwela yo mokano tete yo lingato boya kasi yeba likambo moko eza wana te ozana mukumba ya pelo donc oyebisi kinga na za nga boni ngai na za mona mokeli ngoti ngai lokola limbolo mboto na lobi na ye likambo te ngai na lobi makambo ya jemi te kasi na zo ba mpoto za biso mibale te yeba te jemo ozana ngo wana za jema ya moto yo za kabena ngai na keina likambo lokola ngai mojangi mayele te na boyi na ngai nde na boyi na ngapo makambo wana ezanga moto jemi wana yako yeba te ayeba te to oyeba ngo eza problème na ngai ngai na za mwa mkiete na yebi nde nazomema makambo nanga naza posa yeba ngo mimi yo kanga ngai naza mama na yote oza mona mokete yo za na jema moto lobana yete jemi na kasi ngai na onde boningweza ate akasoka ko dra mokumba na ye aduit yo likambo ni nango ngo ojo lenga to takiboso akile no kuna koketa za zemiti ebongo zema koketi za zemiti yanga nde mwana koketi paza mosa mabota ti koketa za na zemi akene baba tsa mosi baba tsa mwana mususu moi si kutu soka uti ko kolongola zemi to zemi uti ko bima matrice ko ma moto pozo moi azwa zemi mususu omoni ngai na vanda na bajombo baloba na ngai yaka ntanga nde zoba na iti soka bozana bolingo ebande obe sika te mosa zana jemi mpe jemi wana elungwi to likambo moke zami mpe jemi elungwi wana te départ eza mabe
ngai moto na jo loba na yo départ mabe okomona te libala wana ekoba te yango amoni lokola ye moto na yo aza mpe mokongo ayebi makambo wana nyonso na tasantinga alobaka na ngai mama wana départ mabe wana mauvais départ yo sikolingo otia nini ngai nasombani yo tate kende nasoma yo kende jwa pero tongana zana pero te kasi makambo azemi nde nalobi boye nga moko nayebi so na oyebisa nga nde mutu nayebi me na minute oyo naza posa piro oyeba makambo wana te bino mpe bosunga nga mutu ayebisa piro yango te naboyi na ngai bongo ngai naza mama soko nayebisi ye mabe mama oyebisi pwani mama pardon ona likambo ezaka beboye pardon na yo na fanie ye mpe nasinayebisaki deja nabona ngai naboyi yo nde yebisa fani mpo ngai pardon nazoyeba na likambo nakoki kosala wana te mpo yo ozalaka beboye olingaka likambo na yo te soki ojwi mokano na yo otemi bokisi nobuzi obe wana okange baka tena mobali na mbetu omoni déception kolinga mwasi mokolo ya ndumba mobali yango abeti yo eloko nini oye kosala wa lelo kanisi ozaka na ndako moboti okanisi ozaka na mama libala esili bosaleli bible te bible elobi multipliez-vous boboti te botosi nzambe te omoni esika kanda nzambe ekitela mpe po boboti te natambole mabe natiaki place natiaki lokolo na place ya moto mama nameki kobenga na yo osaba mosusu asaka ata assemble oki ata boye na butu okobetela mama porte mama naza na esika te nazonga yo yoki elengi olobinaki kolia mbuma elengi ofele okende kofana kaka na ndako ya ebaka tango oyokisinga soni prince gumba malenga abengi nga nadini londole abengi nga alobi ya de la paix mpona nyonso tika mwana kekota libala pa mama mokolo nga na yesi bandeko na nga bina sala nini eza shwa na ye prince lelo lembi yebisanga ebaka ta boye yo mama ezalaki na zone de conscience mama mosusu nano osala osalisa wana noyeba te nini endotambusa ngai biso ozalaki niama ntango ozalaki kokosa awa noyeba te tozokosa wana ntango ozokosa si nga na ki ozobana se motema mama okizengi ta ndenge nakosi ye sikone mayele ye zonga fana na kiti zonga fana banda kosenga nao nzambe bolimbisi ndenge ofukamaki mpo makomi elobi okofukama ya moto ya mokili te prince oyokisinga mama nosonga nga ata nalobaka mingi kasi nayebi mibeko ya nzambe ndenge etambolaka mwana oyo abimi na moboti na ye aza na bilakeli mabe eza na deutéronome soki nabosani verse te mbe nayebisi yo yo kanisi moboti no ezaka parent aboti yo moto nyonso oyo aza na age ya parent no aza déjà parent sikotala malédiction oyo olati na nzoto mama mokolo kola ebaka ta ozobima na ye sikoyo bande kobeye mpe chéri boza kopesa mpe babesi yebisanga koyokanga soni te mpo osi okoti wenza mikolo osi osombi olambi bato balie mpe osukoli basani oke kozongisa na armoire des jours wana nasoli na oncle Pierrot nde aspike nga mamu nyonso toka nde lokola Pierrot atie mpe mizemi Pierrot atie koketi zemi yango oyoki soni yo ndo banda kokotie bakata zemi te yango oyoki soni ozongi bamoni mobali moko botaka te soki kasi lelo oyo ebakataka sakomaki na zemi mpo bato mosusu menopose eyaka noki te soki ebakata kopaki na zemi olinga kosala nini ndenge koketi akomi na zemi ebakata mpe zemi olinga kosuka nzoka nde nani tonto azaka mobala kokete nayebaki yango te nayebaki 2 jours avant l'histoire prince makomi biso il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent pour nous on est liga te na bongo non ko bengo sa madame osaki na chéri no bana boya ya awati nda bengana mwana bato awa bengana mwana bato awa mo le bakata na nzela bano ka soni te ya lo mwana ya kwa pe bakokala bina mwana eji bano ke be boati do bana bano ke boati bano suka kana ndako eloko nini oyo liaka ayo bakata oyo liaka po bakata oyo bande kolia te anda kolambelo nini malingisa ikaza bakata na donc ne bala misi reki aya tielo likola lituka
anda kolambela nini éléphant ya mobimba oyo okende kokufela ndeko ebaka ata azolambela éléphant na basabo na ye omoni oyo osali ti okokotaka mabele mokolo kobandela yango lisu osi ozwi gu mama mboyo ata nalimbisi ye mwana nga moto asi azwi gu wana eske gu wana ekobimeli noki na lolemo si ebakata tika lokola omoni soki moto ameli miliki deshe ya miliki tika eloma tutia ebakata akozongela ye soki olingi omona bolumbu na nga ndenge omonaki ya ebakata yokosi na kobanga mpona loba soki olingi omona bolumbu na ngai ndenge omonaki ya ebakata kende sikoki olinga mwasi mosusu tour oyo linga mama 80 ans oyoki napesi yo nzela okomona bolumbu na kokanga yo na chambre nga mpe nalongoli bilamba omoni mpe bolumbu na nga osepela na nga mpe ndenge ozosepela na mama mosusu bandela lisusu yo bikika kuna yebi kopiblie te soki nga nayebaki kopiblie nene okoma pesanga mpasi soki nayebaki na kokoma bafoto na nga nabwaka na facebook yayo na ebaka ta nangaki nasala montage ata nakangaki ni kolumbu te me nanga nasala montage nalongoli yo bilamba nalongo mpe ebaka ta bilamba nakokoma nde moto osalinga mabe ntango naza kobenga mwana omboyo okomelanga ye naza koboya soki nga mona ebeki kokoma nakoki mpe soni komala baba naki luka mwana moninga komeba oya koseka ngai mbeli oyo na nga nasala mosu na facebook bandela lisusu nakosisa te monoko na nga moko nakoki koloba tie minui ye mpe afukami ti dese mobala mopao apesa mbongo ebaka te abima poko pamba abengani nga te nga mone nazwi conscience mpo na mone nangi nakotisa nani oncle nanga Pierrot na bozo na ndenge ni moto tosala vie na ye Pierrot alingi na ye coquette yo olingi no ebaka ta si oyo uzoba nini ekomi tina nivo coquette apara na zemi mama yango eloko esali yo obotaka te soki moto ayi moto akobotaka ebaka na mosi obotaka bana mibale reconnaître mabe nanga vraiment mama limbisanga pa sonie promettre na répétant nga napesa mbongo awenzi mobana mopa opesa biso mbongo wenzi ebaka taka koganga awa naza moto mbongo nabimisi mwana na hôpital ngai boye na te alesa biso eza liso lisumu te liba lesa esalimaki eza lisumu te lesa biso apesi yo eloko te apesi mbongo awenzi lelo ozonga ye na ndako mpongana nini c'est bien alesa biso. Vraiment je m'incline pour demander pardon. D'abord, on a petite sœur, il y a madame, et puis avec mon beau-frère, Bonli. T'as dit que ces derniers temps, les gars qui mini. Donc, je ne suis pas là pour répéter, Maman Salaki, mais je suis conscient, il n'y a que Salaki Mabé, Nasali Mimi Mabé, Namakamono Sekomaki. Moi, je peux dire seulement que Nzambi Moura le qui est Salamabongo, Alingi Salamabongo. La fille n'a fausse couche naïe et tout ça. Na sambela qui t'excelle parce que l'enfant a la bénédiction Nzambe. Moi na libanda tu akati za raté. Mais voandé de tout mela qui makambo et zala qui bien té. Mais j'aime beaucoup ma femme. La linga kabia mingi. Elle est tout pour moi. Mais Nebi Kazana Kanda azo supporter présence tangate parce que j'étais là chez maman. Na meki kobondi la et puis na singa ba pardon mais bon alingi ko sentir ngati mais na yo singa petite sœur Fanny, ma belle sœur, si je pourrais au moins parler à ta sœur à l'embissa motema vie na ngizala maboko on a boya quand même acte de divorce ngana signé parce que na ebe que yangana tout le bana déjà tant tout bana que le meilleur et le pire alors. Mais je ne peux pas continuer à faire de bêtises. Croyez-moi que n'arrêtez nous sur ma bénévole pour ça. Je vais rester avec ma femme. Oh, Pierrot. Omoni Nenge Toza Djaboye, c'est déjà une famille. Bon, quant à moi, Nazana Mingi a recommandé parce que déjà, moi tout déjà, ce qu'à reconnaître, bah faute naïe. À Sengi Bolimbi ici, tu as obligé. Moi personnellement,
tout ça obligé il y a kolimbisa ye mais mutu oyo aza concerné na makambo oyo eza Mimi. Bon, je sais pas ce qui Fanny a solo la na Mimi ou bien aux temps qui n'est pas Mimi pour basso. Mais nga na oloba omoni mais penga na kame kando kiti na ko sepelate na liwa ya Angela Baito. Mais ya peblo msusu ya kana vie pour na kotea. Eza eloko o ezali moyenga na yebisongo ezate parce que sona lobi na ngokabe ya bomanga. Mais Nzambe atika bana ete. Nzambe atika bana ete. Prière na biso Nzambe yo kongo parce que Nzambe a visité MK. Azami mwasina. Voilà, tu veux dire quoi? Yemo azami placé au soir non ko kitsa moto. Oh, yango nga na bande koloba. Biso tozaka bato. Nazo tika bino quelques minutes. Nazo ya. Merci déjà pour le service au sein. Moi dans le banayo continue toujours na ba démarche. Mimi aza mwasi na yo. Donc yo ndo mutu boyebi ba point faible oyo ya mwasi na yo. Oyo kifani nenga mutolo bawate. Ke makambo msusu et Mimi a oyebisa oye moko avant que vous ce que vous sorolez. Mais ils a surprise. Bazolinga oyebisa ote. Mimi a zalase. Arrête. Non, arrête, Poli. Je te dis vrai. C'est vrai. Bazolinga oyebisa. Mais c'est confirmé. Le médecin confirmé. Nazo. Frère, attends. Comprendre qu'elle a ici. C'est la sémie. Mais c'est confirmé. Omoni ndenge za boy. Ayebi. Omoni ndenge za na gentillesse. Ayebi qui te connaît. Elle n'a pas triché. Non. Ngai ayebi ça que moi lingi te kutu yo yeba. Je fais comme ça. Non. Viens, faut allez, viens. Ana bébé, ana papa. Ana bébé. Ozela ngana bima prison informé au Viki. Oh. Que webelo sale comme singa. Viki comme singa makasi. Nana kati ya prison Viki yo yakate. Ndenge nini mama boye na mama na nyana obima kumunde nini. Totika bache. Combien de fois na supplier mama pour papa bimisa yo dani. Oui, biton na bandolo ba ki attention ni bakanginga na koti prison. Ona bolingo et vous savez le côté eh Viki, prison eza pasi. Prison eza pasi. Na kati ya prison, chef de prison tala libandi. Pe mutu tala loko. O luke basili Viki. No banda wapi na kokanga sili wapi na mutu ya libandi. Viki, na sali boye. Yo omona na te. No yo ndenge nini tokoma tok obima boye em suspect grâce na ngana bande ko lela ba oncle na ngai. Yendo bima bi kombenga na tali po bongo ba obima tina ni. Yo tong to samba procès. Viki tong to samba. Pona likambo ngana yo Viki. Ngana lobi ke na yebi yo wanga ninga oyebi ngate. Saki ndenge ba lobaki na loba. Mais Viki pona ni yo ndimaki bongo. Parce que ngana epsa ki dane to za na distance obuya ki koyoka. Viki yo za na 17 ans. Viki yo za na 17 ans. OK ndima pe 17 ans. Non, olobani bomba mama basangana na loba ko sunga na olobani. Nene to na so ke to za distance obuya ka koloko. Buke o za la martyr pe ya musikunga na olobani mama basenga ke na loba ka bongo. Au moins kutu bakanga na mona ke bakanga nga pona politique na bolingo te. Parce que na bolingo na mona taba te babimi basala marche. Ke bakangi Daniel pona bolingo bakangi pona bolingo. Monsieur Zaki pona politique. Mais ba pile tout mami awa. Dona kufi bolingo moko bolokole ya Lumumba. Viki te. Viki tobenga na kende. Viki tobenga na kende. Kende Viki.
poso na bito continue non ça no bolingo bakulu na viki bolingo moko esanga tendance yaka yo non c'est bolingo bakulu et na ça poso te na comme l'espoir prison espoir prison ndelinga na mo so na ngana merci Linda bala na peso chance bala kende nani akomarché mpo na nga victime Daniel Kabongo na kati ya prison nani akotumba pine nakufi kaka boye nakei nayebisa noko na bino makambo asalinga yata mwana mokili oyo asala mabe te nayebi te kolinga mwasi erreur nasalaki viki bala ministre bala gouverneur bala président mais viki so balika mutu lokwa nga na basiko oyembela yo yo mpo jo ya monene yango amoni bilamba mosusu epai na yo yo siko oleki ngai mosika te tikaka ngai bilamba na yo na ngai na ngaka najoaka mpo na bato ya mboka na jui nakangi bilamba na okoma kosangisa na bilamba ya yo oyo bapesi yo na bilamba oyo bapesi yo maman naina posana sura merci. Je m'en fous, hein, même tu te lèves, même tu fais tous tes caprices, je m'en fous, hein, Mimi. Je suis pas un petit enfant, hein. Pour ça, tu me prends pour l'homme, moi, mouké, hein. Au monde est saleté. Parce que mon saleté, maman, et puis à zo déplacé. Je suis venu chercher maman. Maman, excuse-moi pour l'instant parce que je commence maintenant à être très énervé pour notre comportement. Par exemple, Mimi na balio, on a commencé avec la dot et finir Tina religieux. Tu le sais très bien. Devant ma pasteur, famille, tout le monde a commis une baby qui n'a pas la Lelo yo oya pas maman. C'est vrai que moi j'avais connu une bêtise. Mais tu ne pourrais pas venir ici chez maman alors qu'on a eu tout ça la divorce. Nazo bondela yo, nazo sala ba texto. Nazo benga yo zo bo yambanga. Moi maintenant on m'apprend que tu es enceinte. Tu es grosse aux anazemi. Toi tu crois que moi je veux laisser cet enfant? Posons-nous une question. Tu es tellement sûr que Zemi n'a pas yo soi-disant so pesé mais Moïse so. Ah, on a preuve qu'il n'a Zemi. Si tu as triché. Et bon, sopé nana Zemi, on a la preuve que ça yo. Non, c'est ça que je dis. On a la preuve que ça yo. Zemi n'a pas été oui. Oui, bien l'état, comment moi je vais te traduire en justice? Tu es tellement audacieux que... Une femme mariée à Zemi Libanda. Une femme mariée qui a été trompée par son mari. Après, tu te permets maintenant aux Zemi Libanda. Un mari qui a engrossé une autre femme. Et c'est que la femme de la maison n'a pas le droit. Pour moi, on a zoba. Maman, moi, on va pas signer, hein. On a bien ça dans Zemi. Na bete peke na za Zemi. Na munoko na ngandi na exo ki na za Zemi. To pa to sope na za Zemi ngo. Elo ni la siki za yo. Yo mo kando bando bima. Je t'apprends que na bina ndo bima. Justice e kata biso. E kata biso no banda ki kata bino na nini? To Zemi e wana Zemi na ye likamboni. Zemi nani? E pita za Zemi. Mama. Mama. Ngo Zemi na. Mama. Zemi na yo jo akima ina fo ba meri. Tondi si yo na libumu. Elo ka moto bisa kono nango. Ngai na boy na ngai likambo na kende na leta za mpona yaka bango. Na sinyaka mokanda kwa tema bazaki wa. OK, moi je peux accepter, j'accepte. Maman, moi je vais signer. OK, j'accepte de signer divorce yanganayo. Comme Nandeko Boya Kobo et Nazobonde là où tu veux pas, n'a pas de problème. Mais comme maman l'a confirmé que c'est mon enfant, je signe pour divorcer. Mais Yébamo que moi je laisserai jamais cet enfant parce que c'est mon enfant, je dois prendre soin de lui. Donc je crois que c'est clair. D'accord, c'est bon. C'est une bonne chose de signer les papiers. Il y a divorce pour permettre un grand pénal dans mon kimia. Très bien. Yo pose un coquette la kimia. Très bien. Une autre proposition. Dans ces cas, Lolo Tselanka Mounoko, vous avez têtu. Moi je signerai. Nako signé
jusqu'à ce que yo okobota soko boti mwana et puis ngai na signé plus. Qu'est-ce qu'on va faire? Naza prêt pour faire l'ADN, de voir si réellement c'est mon enfant. Là je signe. Ce qui moi en gâté. Directement je te traduis en justice. Et n'a pas signé une lettre comme je t'ai dit Mukanda wana jusqu'à ce que. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Je veux dire par là. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Je peux pas laisser mon enfant comme ça, n'a signé tant que ni moi n'a pas libéré. Faut pas tant plus je signe. On a tout divorcé. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Oui. Je vois que tu as bien pigé. Et puis attends. Ozala ba dossier belenga refundo siko bakangi. Moi je te donne le temps. Batela zemi jusqu'à ce que moi na abotama na signé. Mais pour le présent, moi je te dis de rentrer nanda kuna parce que tu es marié. Ce qui n'a signalé la police que moi si nanga marié officiellement à 20 à zongi la bimi nanda pour 100 pour tonga. Tu sais combien de temps d'abord on donne à une femme Bolanda bino malona ba constitution. Moi bien moté. Qu'est-ce que tu veux faire? Si tu rentres pas à la maison. Qu'est-ce que tu veux faire là? Tu me menaces? Oui, c'est pas moi, c'est la justice. Tu me menaces? C'est la justice. Pierrot, viens. Excusez-moi maman. Pierrot, je ne retournerai jamais sur cette maison. Très bien. Tu n'as rien à me faire. Pierrot, on sort l'autre côté de la maison. Je ne vais plus mettre mes pieds dans cette maison. Je ne vais plus retourner là-bas. Maman, on dit. Mais c'est Pierrot qui n'a pas essayé de prendre. Mimi yo ya ndiso beko ndare dikamba moto pisa yemo dikamboni ah tenga ina mona na moto zana jena moto lo bana moto ba tata ina zana jemina kasi nana ko jonga te kasi demina yo nyinga bakanga ngai na pulusu ah yo bakokanga yo kuma ko zonga te bakanga yo za moto mabe njambe moto mabe mama bakokanga yo na pulusu mama na jo porte et prante maman na kokumba likambo na ozana makambo mingi te. Il était là dans mes pleurs et souffrances. Hey, il était là et pour mes désordres. Oyebi nayebi koloba mingi mais eza makambo mususu avant oloba faut yeba ko tourner munoko na yo lole mono 7 fois de bible lobi oza tellement na ba vitesse jusqu'au point où okenda koloba makambo mususu o eza na yo neto lobango sani ndana sole no ibisa Pierrot kenga zaze nga Fanny tena ngate kosango na ngate pona yebi bien zaka na ba friends yeba kozana ba limite so ba biso ko dépasser te oh seigneur ngai Fanny yo yango na yebi so ko yebisa Pierrot te ponga mona zana besoin Pierrot yeba te. Mais tellement okokanga munoko te il faut que fungwama efongola Pierrot ye awa lobi na ngana sola na yo awuti kuna papa mama na lobi ne kutu loko Fanny oza yo moko kaka tu es la seule yo yeba kenga za na zeli et si je t'avais confié ça maman parce que maman yebi maman lobi te Pierrot te yo muto lobi Fanny MK non yebi sa Pierrot ne tandis que yo yebi sa ngate Pierrot na déçu. Non, mais tu as l'hôpital. Non, Pierrot est bien. Pierrot est bien. Wapi po biso mi balé. Tozara biso ni mto yeba kilikambwana. Et na pekisa ki on na bandenge nyoso bisango Pierrot. Kabea na oza ne oza bongoko atozo ganyela nga wana makala moto te. So na yebisa ki ye. Na ngana yebiso ke na yebisi Pierrot. Mais je te dis au nom de Dieu, la tombe de Pierrot est magicien. Na yebisi yete. On est que lo yebisi te. Et lo kona lobaki na yebika na yebisa ki ke ngadi ah nzambe atika rabana yete. Na ko lobate ke mona ndenga kufa ki bongo eza bientôt eza mabe mais nzambe atika ka bana yete kabe un nzambe ko visiter et lo kona lobaki ya. Tout c'est vous. Ozala ki a jour on a pardonné ko ya. Est-ce que ngana yebisi ki Pierrot makambo ya MK. Bonjour maman. Makambo ya? Ya MK na lobeni makambo susu tongo ya lobi na ngana. On li yenda o ya biso message na ndenga mabe. Papa na ngai fanda. Makambo nazo comprendre. Nazo komakele na bio depuis les bandes. Pierrot mambazimité. Mais moi son le quoi Pierrot est bien déjà. Yo to zaki na awa tikaka. Yo to zaki
nga natikaki yo na Pierrot nga nakendaki na nga kasi yango natuni est-ce que Pierrot ngai nakendaki na nga natikaki ye nde na Pierrot ayebi yango oui ayebi yango soki bon soki Mimi ayebisi Pierrot te yo tant nga tokutaki na hôpital na MK nayebisaki yo parce que oza mobali na nga nayebi soki nzambe avisite biso MK aza na zemi nga nakendaki natikaki yo na Pierrot wana siko ngoloba ni ozoloba indire te broli entre nous MK nakendaki natikaki ye na Pierrot naza clair ozalaki nga aza nga Mimi aza ndeko na nga yebisanga seke yo mtoyebise Pierrot wana siko wana ngosane mais so pe Pierrot ayebi yango eza pe mabete aza mobali na ye eza mabe sawa papa Broli est-ce que nga mutu nga aza mieux placé oyebisa Pierrot avec makambo bon Pierrot ayebi yango je vous dois papa Broli so yebisaki papa Pierrot maman je suis désolée parce que c'était à moi de les faire. Et puis j'étais pas encore prête pour mon solennel makamouane. Donc nazaki non prête. Tu penses vraiment ngai na koyebisa Pierrot que ah tu sais voter Fanny c'est quoi Pierrot azo mérité en c'est quoi azo mérité wa tamukete papa. C'est quoi nana mérité nana mérité. C'est quoi papa Broli mtebisaki ye. C'est quoi bozo zwanga nani bozo nga lokola mwana muka mukie après na ko bomba secrète c'est ça. Oh nazo sabino ki eza na ngai te ya na regretter na ngai eh paninga na yebi yo na kokufa na nga pamba na liloba na nga bata likambo eza na ngai te nga na kota mina na koli na otito ko ba mami kolo nga na yebi yo lelo na yebi munono ndenge ko ka kokanga maboye te na yebi yango te elo moko étranger zate soki mobali na yebi ko za azemi papa Broli ngamo naza responsable so na lobi ke ayeba te je sais le pourquoi na lobaki yango azo mériter oyeba ngo te po zemi yango pe eza na ngo ya yebe te soki nazaki na zemi yango il est allé chercher ailleurs donc lelo nete to bana yo so maza zemi keza mais so maza zemi peut-être pe zemi yango za ngo ya Pierrot excusez-moi papa Broli na lobano na tonga mais na regretter Fanny vraiment yo osoza pe da mosali bala yeba ko panglo kono eza ba biso bala baona songi songi ya VIP umona lokwa ya songi songi tendo eza yo mtugise yo wasko zo ba na ba cheto wala sko zo ba bato songi songi ba pembe pe bazalaka ngai bimde ba songi songi te siko bongo lo ni amabe na sa bon eza yo mtugise ki Pierrot eza yo mtugise ki Pierrot pour nini nango oh na yebisa ki obie ke ngali MK alingi na yete muta yebi yango ezaka yo pe jour entendre bimai na tikaki yo na Pierrot yo mto ebisi Pierrot eza kitoko te elo mabebe na sali te songi na pembe bala na rate mona mbala ya azolela lela yango pona ko calmer moral yango na bisaki ki kabe yazana zemi siko mabebe etalaki yo siko yebsenga po etali yo siko etalenga to yebsenga po obi msape miso tongi mo misa ni osina yebisi déjà est-ce que ça ini eza ni bien ki mukolo zemi yo mona pe mukolo zemi ayeba teke mo sina aza zemi oh bongo kabela zemi yango mutu mususu oyebi Pierrot nasali ba analyse na 8 ans ya kokanisa te Mimi kabe ya mwasi malamu Mimi kabe ya mwasi bopoto nasana ngala bandeko ya mibali babala basi mutabala mwasi lokwa Mimi azate wana ezalaki mpona nini oyebi soki mwasi aza kobota te eza kuna azalaki kotindika ye Mimi zwa zemi luka solution bota oza nano elenge kokufa boye te tia mwana mokili yango mona ezalaki kosala matata wana nyonso Mimi sikoyo lokwa akomi na zemi likambo ya soni kasi esaka kaka bongo yo yebi te ezaka bongo te yo yebi te ezaka bongo semika azaka mbelo ya mino misato ti na kote basimbaka mpe ezaka mino oyebaka te na kote oyo ezaka mpe boye ezaka mino oyebi te osalisa na kotongola yo ozwa zemi boye Mimi mama nayebaka bakotongola te eza matiti batongolaka mwa soki semeka asali yo bongo nakokende kobunda seke bandeko abimi nde baza bazoba na mama ye Marie Jeanne abangaka ngai abangaka ngai na ndeko na ye oyo nani Fanny abangaka ngai makasi babangaka ngai kasi Pierrot yoka ngai nazokepa Marie Jeanne naza kokende kosula pa Marie Jeanne nazokende komikitisa Marie Jeanne alimbisa monoko na nga naza na monoko mabe eza defo ya famille sika na botamela oza koseka ozoseka kasi mwana mwasi wana coquette il faut yo na ebokamwana libala esila
tokokende kuna nga na yo kobanga te ona kokanga na kobimisa ya coquette d'ailleurs eloko mpe ya koprotege wana eza sute mwana se akufi coquette libumu morgue bana bote mwana na mwana mpe asala morgue ne te yo attention bisika c'est canon Tu m'as revêtu de grâce, tu m'as revêtu de gloire, je suis transformée. Maman mokili oyo eza ndenge mokili oyo toyasanaka mabe te mpo soko bosani mabe nsima na yango ezalaka nsoni ya de la pere boyebi bino moko mpasi oyo bomonisa mimi bosa ye boye na inyanyokwa oya otola na ntongo otola na midi otola na mpokwa te na peti nao aye adui mosi akunduki ejem mama motema eza ebende ta kasi eza obe mosulu onyokoli moto mosi bobai na mbango lokwa bobayaki na mbango bojwa ye bao kou abeti kuna bima ke estere kote duba otongisi boye koto oyo bati mongete otonga boye atijemi kasi mwana boteza te po eleki wana te njamba to abetaka bimbo kasi mpo na ngai aza coba te mpe ye moko mimi aza coba te koya na yo olongoli makona kuna kayokayoka te awa mama nini bongo te pardon jona no pas mama te osala lobi ngai na yo vanda na yo osala lobi obe kuna ngai na yo bongo kokunza mako nini tobandi lelo te mama tobandi lelo te yo yebi oyo onyokola mwana na ngai ti mama zabolo akotelaki nga na nzoto na boyi te satana akoteli nga aza kotindiki nga finga mimi tango tongaki na yo bato tango bomaki na yo bato yoloka nzembo soki monaki nga satana kati na makambo na yo yawe etuna na ye yawe wana satana joloba sika bino bokoma likambo nyonso osali likambo satana akosaki osali na oyo na yo na njombo na yo na eloloko na yo na bitoji na yo omesana kotolaka bato satana moto akosaki mpe oyoki te ye azala na jemi yango wana boye ete Marie-Jeanne mama okomisana maloba ebele mingi te ndeko na ngai ya mwasi na mimi fote nyonso yaya nauti kaka ndako naye kaka mpona sola na mama yo oza mwasi na biso tobala na mbongo yango nazoyebisa mama awa mabe nyonso esalemaki na ndimi fote bolimbisa mama naye kozwa mwasi na biso mama tokende okozwa ye bongo te ngai moto na boti mimi yambo te bozwa mimi ntaba bokokuta amande mpo bosali mabe mingi ebongi sacrifice na ntango ya yawe akoma na ntango ya yesu masiya ezalaka sacrifice yambo te likambo esala po jemi mpona mona koketa kufi te mpo yo mpo komi na jemi yango nzambe alobeli ngai mimi molimo na nzambe elobeli ngai mikolo nyonso sikasika yo ozalaka nene eloba nzambe na monoko lelo ondimi ngai moko mpo ye aye zemi elongwe bongo te mimi okoketa komai na zemi bopiololaki mwana mwasi yanga kuna alingaki ye te naboyaki ye mama ntango nga naboyaki ye piero ye moko aza kotindika nga yaya linga ye kaka yo oza mokolo ya piero otika makambo wana mama oyo mokolo naboyi te kasi leki na nga soki atindi nga likambo naboyaka te mpo mama tika ye mokie soko leki na ye alobi te jwanie ya mpe yo ngoli ye soki alobi te jwambeli tobola mimi yo mpo dio toboli ye kabeya na ngai semeki na nga kanisa moko ya libala nde namonaki mpasi na bademarshe nasoka pota likolo koke kosoma masangaloko natika na cicatrice obosani ntaba monene mimi koloba boye te mi nabelaka mayadi ya pema nabelaka pema simisala pe otezala nani mimi oza mwasi ya ndumba te jamais mimi ozalaki mobulu te nakondima ngo te esika wana ye azalaki na ye mobulu te boyebi kasi oyo mwasi malamu mimi jeme ezala ya bino so po jeme ezala ya tata kasi ngai nalobi ya mbote ya longba awa bentaba mpe ya mosi te ya mobali oyo adi ongulumaka awa nyonso lolelu te awa mpona ozotinda mpona kende bandundu na bandundu te awa na jigida te
yo mpe na mariane esika batemisaka ntaba wana kasi oye kanda wana te ntaba monene mpo bosa ye makambo buke ya mabe Njambe mta yo za mokola na mama atika bino kasi yondo komaki mama apelo kopisa ka yeto kasi ndenge yo kota na junguluke wana yo mako za na bizai ngam ko na yeba tene na kota na junguluke yo na yeba bizai na mabe kama na yo za mutamono ko diable za trop risé kama na yo mpenza ko za mutamono ko njambe wana so mama ko na sana ngoza ya zabolo mama ya ngai te yaba saboteur komi monati yena moni azozala nga please kenga soka koni nyonso nalobi na ye aka na barako bino mo bofani bovivre dada dani kumwe ndayebeke to ya kimi siku akimi nde ayoka akimi na ye te abimi nde asalango na akokuta ngaya na kolala ngaba esinaaabawa uta mpe na longoli po otyo na tiango ndenge nsima kaka likola kimi na bango wana komata wana na gumbi makolo na konkami mpe nalali kawa na mobali na okutela akolala ka likolo kinali mpena bate bakona kandango biloko mpe boliala bino te na servi bino bolingi nalia te poani babike soko nayebeka nalia te poani bonsoir nakwenanga seke nayaka mbala moko kasi c'est bon ya mami désolé ya biso bikeko okende mbala moko oyo bavandi pembeni oyo bikeko bavandi wana oyo botiala bafleur bapo de fleur oyo moto evandi awa notoluka motu azala ete alobi aza na kwena aleki biso na valer aleki nga fani yokomimona boye nino fani nini ezosala yo bonsoir eza mbote te bonsoir meshak bonsoir Meshak, sentige et signifie pena que bonsoir ono pesini ya mazamba na yo makapu na yo moloko na yo napesi bonsoir aya mami nasali sumi nini ezosala yo komimona ebele assurance kaka libala assurance kaka mpo babala yo yango wana biso tokomi pa bafali zulanga kiti kasi mobali na yo ozilo kiti be aza leka mobali no maza mobali na yo fani moni place moso place na moni makambo na bino boza kose comprendre te oyo aza nani bozo bakotia eloko na eloko na place nango te ya zelo kiti asenga kiti kubini boza alobisanga yozala na posa alobiso nga azalaka mbanda na ye ana kati ndako alobisanga te na tuni so ozalaka na posa alobiso ozanga na posa nango te ye nanga de alobisanga bo moto ya famille no te okeluka alobiso na nini soana na bato ya famille na bino aza na famille na o te ozalaka na ide nini mpo na ye ozalaka na ide nini na tuni fani zonga bo omoni mobali no ayebisa otengani na bandako tatule bambata ndenge nasali nini so okendaki peno nga kuta mwasi na ndako meshe kola lokute yo okanisa bronabisanga mpasa mwasi mosusu mwana azwaka bokoli bongo te tekimela te paser mpo olingo diembela mpa na nga mobali nabetela yo lisolo te nga ata komine tata mobima mo nazomona tata na ye te nakobete mpe bambata na miso na yo nabeti ye mbata esasali yo monike nabeti ayebisa yo chance ayebisa yo ganser mutukuta sinya mobutu président oya batelema avanda na kiti yo ti nabetaka tolo kenga nazalaka dansesa makasi kuna nabeti nango tolo pamba telema te kuku wene wazabanga telemi mpenza bato nyonso bawe nzambe mpona nini bato bakufaka mpona nini bato bakufaka fani ozo répondre na bongo oyebika eza bamanki bango nde ozosala eza bamanki fani nesalo mbongo mbongo ozwi na famille mpa ndeko na nga mpo omoni nesi yo bakomokoma neti mundele ye mpa lokola aza lokola mundele okomomona neti yo leki na ye olandiela nsima okomi ndenge moko fani nde nazoloba ye ozoloba okasi yo oza kota bwakati kota bwakati soza mobali kota bwaka Fanny ozo répondre chéri l'équipé charité ya mami papa charité kite ya mami charité arrête na mwana ngai yana ozobaka kati yo ni chéri simba yana nzoto tina niveau simbela nzoto babunda Fanny ozo répondre iko répondre ko tute ko simba olobi ya mami pardon Fanny solingi tozala bien solingo tozala bien ezamba suka o répondre grande sœur nanga
On a mis la gaille, on a mis la mamie. Il y a ça, ça, maman, on le passe. On a gagné les sentiers, c'est ce que bien mamie a gagné là. Si quoi, yo, aucun il a non sentier poigné. Est-ce que sentier ça comme bandana? Non, yo comme ça sentier bandana on a. Bah, sentier ça on a d'accord, yo moko mo na ngomo lo belo. Fanny, etiam mkena silika. Mon andako etiam mkena silika. Fanny ko ka na ta ina ta emo para tika mukane da reta. Fanny ko ka na ta emo para mukane reta. Oyo eza famille nanga. Famille na zaboye. On a ça lelo, eza pour na famille nanga. T'as des grandes politesses. Donc ngana olo bana yo yo ke. Écoute yo moya bon lozana. Quand on a lobby comme soki obali na vie ko bomisaka mwasi te. Mwasi ba bomisaka te. Bino mo kozomona. Bino mo faut le voir, avec autorité. Faut le dire que au moins peut-être que ce go fina eh. Yo so le na boy ki na bien ngene. Yo na so bangote. Do yo linga nini? Yo linga nini? Na fine na kiko. Oh vite meni yete la kiko finir. Na me mangambo. Ba ba be mangambo ça. So na be mangambo yo ngo. Hello esala ko mambo. Bino nyoso bango ba bima. So mbele ba bilamba trop fort tika ndeka obala ka ya ka na bilamba utano ndako na bonti. Na yo peta makambo loba. Tibo kufa. Mambo loba ezaka. O mwana so mbele bilamba tu na ko ti ya ko. mususu eleki bilamba. Kangamba na. Wani lobela ki. Kangamba na. Ya lobela ki mkono na kwa. Ata na sombele biloko tali yo asa mwasi nanga. Na bimisa mbongo pona bala ye. Ata na sombele yo pe luka mobali na obando sombele o biloko. Po ko makali kamuke yo so bagangeli yo za mwa muke. So bagangeli ko benga ya mami ya osani. Ya mami ya osani ni so bagangeli yo. Do fani ko gangeli hote asa ya na hote. Yo za le kinai. So bagangeli yo sani. O fani o solo banandenga duse. Yenda so matisile fona kabo. Pona nini? Okozonga pana. Mutanga okozonga pana biloko. Lokwa ya mami muta makasi na. Muko benga ya yepe boba beti ye basanisi na yo pe ba beti yo. Mutanga ngelo mwasa ya. Na mutu te. Me yo kaye, yo pe manga na pa kosimela nito po fanya otema. Yo pe kangela ya le mokanga na. Tala leki azolo ba makasi koleka yo ya. Ndako ko makelele. Niye bule da kaka bo soko so no bali ka mwasi. Kana osika buba kisem no sulu lela a te to mema usela kana sima boke na mino kana ka lela ya a te point to lela a so to lete to mabayuma to bebi si ba energie to sala nuki ka de to buka boyo misi koli o misi kitu kwa mshoto zoke na ngomba ngomba wewe na wewe sio ndakula te na wewe sala asu nini a na wewe asu te deja ba yoki moi beba siliki na bilo akimezotonga etali ngai te soki mutu aza na morgue na libumu aluka esika expose bato bayaka kotika mpe banzoto misusu ya bawei eza te morgue wana garde oko mpona ye moko abimisaka bibembe ngai nayeka makambo mosusu te ngai nayeli mbala moko tutuobi likambo nayeli awa koketi alikola asali fausse couche asimba nzela akende libala esili to dédommage na nini na mariage suffit mama pardon zela ngai mimi na banda olobela tonton avandi pembeni na oti naibiseni na lobi mwana wana za mwana bato mama webi kenga na kokangisa bino Pierrot na bino boti koketi mukie koketi akozwa tonga moi je suis responsable à Koketi. Bon loba bino boyeli. Na koloba te na famille yo yabi mwana komela ba manga sende mwana mke. On va marier. Mwana mke. Koketi. Avant to solana yo. Camarade na sota ke banda sot à se taire parce que c'est mon. Oh pexa yana yesa ma comme na bino couple. Na poti yana nga pe na otika nga pe na minute na bimisi lingwele na nga. Na kwa ya Koketi. Yo nani? Ponga ya Koketi. Na chepe na lingwele na ko na nenga kati. Bakata ba soka vierge ici. Na yebe bakata na yebi yote. Na yebi yana ya ndumba lokola yebe bakata mola so bondo we. Yo na yebi yote. Sa malamu basi. Na yebi notice famille na bango. Bato ekobo. Yo na yebi yote. Boniko. L'essentiel ezali boye. Koketi. Yo za na morgue na libu. Yo na Pierrot lelo abuo pia mon lelo kaka ndenge za boye tika ndako oyo Pierrot yo zo ki kobongisa na mwasi no mimika be mwasi to bana mbongo o ngana chama sanga na mutu na betaka libakuli pa be kata kuna ko la fête mimi ata la koyem to lokotanga yo mutu mwana kufi o kata libumo kwei matrice kwei elanda famille boniko famille em souffrir wa na ninga soto na yo te
Na ninga tozana na ndenga Pierrot mo senda ka bota te yufu za ka mort. C'est bon. Okanisi bongo. Ouais. Siko yaya lobini na kaimbilo na bi. Makamna lobe yo kibete. Matoni sa raté. Mais tonton Lobat. Olingisi ko Pierrot mo ko boyo ko bien Pierrot. Bimisa mo no. Bon. J'avais même pas besoin aujourd'hui tout ça là-bas. Discussion. Oh bimisa mo somba. Je parlais avec la grande. Mais faut me attendre oui c'est ça. Tangawi so maman no asala ka kaseta musaka na. C'est bon, il y a de la paix. Je parle quoi? C'est bon alors. Avec ma famille et puis nanga moko tant on a tali vinanga na yeko mona que histoire no se bandaliser puis na suka nanga. Oui. Donc c'est qui est vrai. Tu ka yé moto lo ba responsable. On arrête cette histoire. Ah responsable na ngate. Alek na ngata responsable on na arrête ngate. cette histoire. Bon à garantie. Je prends tes inutile de prendre des bagages. Tikala o tikala mais la ligne d'été on s'est mêlé na makambo nanga. Neti ngai na sepela na hotel tango kifumi. Makambo tuna ko bimiselo te ngana bimiselo. Papa merci Junior Loulou, tu es parti. Yo c'est pela na été na likambi. Yo na boko. Yo c'est boko na likambi. Nous sommes dans les jets. Nous sommes dans les jets. Pampers. Oyo ko ja trouble. Abima mo lo mona ndeo. Mutu yo bina na lipa na lo ko kende Pierrot. O mona lo ko yo fanga la ko soir. Pierrot, non non bengo Pierrot. Yale mo. Je prends mes trucs. Bah oh non. Yale mo. O so ele ko Pierrot. Non. Pierrot. C'est que la baka passe. Moi na bimina ko pona ko c'est le copa moi na mapoko. Attention yana ngali bomba kwa kayo. Bomba na ndakula ya Pierrot. Bomba na ye bomba. Yo ye mo ko bien. Le problème ma wa. Tabasoko. Nguli. Lobaka na yo na. Biso peto lobaka to ndula na Pierrot. Otelengani. Omeso botaka. Nzamba za juste coquette. Sako benza malinga bota te. Nzamba juste na comme ça kabela lokola pa. Ela oni motika namba. Oya bisengo mokili. Mama ngana sala ki vi. Na sala ki na bota. Obala nda. Yo na sima muneka. Mukila cheval. Na basi bana tata. Kila. Na saki mo sali bala. Na bota bala. Yo mo zo bali moko monke combien catafal. O sosi la mobali zeli. Potenga mo di na bi. La campagne son na maye. Femme de nuit à Pierrot. Suki. Femme de nuit à Pierrot. Famille a bongo bota mon ngo comme na let miliki mobile ngo sano lela ngo lela ko kete na kalabasa kala ne bando lela mabala lelo luka ton Georges to ton Pierrot tika no na Léon no moto bomba quelque part Léon linga bana maman netinga na Robert il vous passe mon corps. telonga makila ndekanga mekita kita mena ndetsi ya moto mi mpasi makasi moyo ndo sabe paso zoka po mobala zati mukolo zo mobala dula nyoso bosa mais mais bati ya rouge babi ngane na maternité na ndo selo si to bana so pieta peta photo ke kinkoleti to mena no so to lia nayebi te mabe yango ngai na bimi mabe ngai na doye bata pani na yo mabe ni ngai na sai nzoto na nga moko nzoto na yo ngai moto na bona yo asala ngo poani naloba ze meza ya Pierrot Pierrot ze meza ya yo pesi da ba mandi na bango wana ngai mabe mpona tapola na nga place moko te bosunga pe place kenda kuna koma dana mbali miso ye mata bon infidélité ngo mama bakeloni eyebanaka neko mama kate na balobi na yo te yo za hypocrite kasi yo za kuna tempo moto te mona na kate moto yo za hypocrite na moto yo za seye na loba yo za hypocrite te oja mona yo za hypocrite ngai na body bina boza mongo tata bina za muluba kasi yo za hypocrite te wana na moto na saluba kango oya ko babongo bendo kipesa mobali no déjà boyaki na kamba divorce au moins makambo susu tolobaka toyebaka te ke elandaka biso un jour n'est-ce pas yo ntango bandaka kobondela vo bala nzambe ngai so na bali pesanga mobali oyo nakobala wana nakotikala kodivorce te obona boya divorce ngai nakodivorce te ngai so na bali mabe na malamu erattrape yo nzambe asalika oyo banda oloba ngofani bafuti bamanzi na bango eza wapi na zeni ikamafaka tiere ezana te nayebi te bamoni bango moko bakomi na suko yango wana mama ye ntababoni ngai nalobi ça c'est $4 piao pao mama kimbundi na yo boni ngai nalobi super wax $100 ekauka olitombola papa na ngai bapesi ngai mbango nasala nini naboka mbango na ngongo oyo bato bapesi yo $300 ya mande bala nini yo mona na teni kosange ndenge azala wana na sise ilanga likambo soki ezali yasa pesa alieti boyangela $300 est-ce que nous sommes obligés? On nous obligés de na umeli mena fana na déjà ngone kumula pesa ndaku na biso ndaku na ngai mama ko na sa bali si yo ke iri abani ndenge bakomaka na kunda te iri
wana jonga te biso RPP soko okei na mobali omoni baba na kampo nini emeyere epile mpe omoni Piero azaki koboyaka ye te na azaki kolingaka bamakango na ye kasi aboyaki divorce mpo aboyaki na ye aboyaki mpo alingaka mwasi na ye ye mo mpe ayebiki mobali na lingaka yo bungi te ye mo mpe ndinga balinga mobali na ye tala semeki na azaki kotolaka yo bito jawa ayaka wana kolela te mama ya mikitsaka te ayaki asaki de amiki liloba nzambe kauka na monoko mama de la paix nzambe ebosuku oyo atiaka monoko mpe de la paix mama yalinga alingaka nde moko yango yo tozaka na yawa alinga fukama nalobi nazala nzambe te monoko ezaka monoko na nga te eza diable nda ezaka monoko na nga te oyo eza diable nayokungi mama na bino te nakunduki ye maloba nakunduki ye njembu ako mongo kao ozonga nsima te dans la paix. Nous sommes amis. Comment on si va péter un gars. Ah. Peuple n'ira jamais. Tricolore enflammé nous dit ça. Où va-t-il notre pays toujours plus beau? Notre pays toujours plus beau? Autour d'un flamme destin, et justice et travail. Tricolore enflammé de l'idéal. Zaye wada pe. Mais mon oncle ya nini quoi quand Kuya upanda nono. Na yo zote sasa. Uzani. Tusole kit. Uzani. TV. Nani? TV. Home cinéma. 1 2 3 4 5 6. Nous avons peut-être. Nous sommes pas une école. Nous sommes à la montée. Ça. Ati da express na chauffeur du banque. Tout le temps, maman fait faire une zo antipe bazo examai. Les kinanga, ke bana ba camarade. Eli modiri, ma coco, ke bana ba camarade. Na yoka bango te. Na yoka bango te. Et mais ça coûte un peu examen comme en anglais. Be careful, be careful. Na yoka te. Watch us. Be careful, be careful. Watch up, watch up, watch up. La Bible est lobby. Chaque chose a son temps. Olobi yango. Basali ekobo. Koketa bina kana libala ya Piero. Anataka jipa kana epenge zaka kubiembe na ye. Mais a préféra qu'il linga Piero. Zeno na episode. Mama. Mama na kato mamu. Qu'est-ce que comme reçoit na tena so ba. To so na tena lo ba ke na kato mamu ke. Est-ce que ngana to so na? To so na tena to bana sko na kato mamu ke. Oyebi ba fille d'honneur nyonso. Banda makambo ba fille d'honneur ebanda. Tant babinaka. Siko mibali wana. Bachaka bango miso. Siko ndenge eza wana. Amela vitamine te to ayamela na famille. Omoni biso tala na nga. Ana munene. Na munene madibere munene lipo munene si ye azwa tata mwasi na biso. Avant na TV. Débrancher on a kina. Simba eloko nanga ata moko te. Sasa eza nini na yo lobina na ba parabole? Be careful ndeni. Kosimba ata eloko nanga moko te. Ndete loni. Na ebiso. Kosimba ata te. Sasa to solo ino bien. Olobi nanga na ozo. Est-ce que changer mbala moko? Non, peso te. Pona. Oh, comment m'a makasi. Na sali. Kezo pa mimi ko. Andoka pio buto ke yo ipsi bo mimi yo camarade nanga na bato. Nga. Yo baba bilo bozana loyauté te. Bibo ami okande mona bato bazaro beba ni mo abo beba ni mo nkeso aza chronique za lekeli on internet adio finga bo se camarade nyonso bo sala. Binot.
On a talaka na ba théâtre, na so talaka ba fi théâtre o bazo finga na ba ona bango alale la mukina tonga comme finga ba nyinga nyonso ya théâtre moteme vimbi kingo vimbi likola keto. Moni bato basala wana balika na ba mission balikipo ba finga mutu to po lo babwe ba mone danger arme ba faible. Moi, tel que je suis ici, je me présente. Textuellement. Moi, je ne parle pas. Yaya, mutoa koso te yona bango textuellement. On peut pas qu'il la mbala mo en interne. Na bango te. Yo peso zaika loko bango ni on est en interne. Pourquoi que tu parles ngolo bana pour la TV? Non, pas c'est l'autre. Moi ça $50. Problème te. Na saloni. Problème te. On a saloni jusqu'à présent de l'hôtel. Parce que na c'est bien. Pourquoi que tu yo to yo bando bimanga pio yo bete ke mokile mona. Maman na boite. Mais na lobi yondi. Mais bosu ki epoka bwana. Nyo so nga sali na vi na boya ngote yondi na. Ok, ça il n'y a pas pongi. Toi bonde. Yango na so na yo na ba fiango bwande mo ingratitude. Apa pongi on la lao. Fufu na ndo chambongo. Oyo bima kuna mobala batunga kuna protection atake kamala sana. Na boma de kuna pona batela yo. Yo na osaelo jaya. Na oyebisa banadi lumaya wana nyonso. Baziza kabongo. Yo na osaelo direct. Bokoto ya Laurent Sokoko. Est-ce que nga muna tinda ki abimela mbala batu? Bino yo officiel nzambe pendako alakisi oko o échoué en très bien. Lobi papa chéri sultana chebwe moi température azongi na ndako. Oboti na mbala batu. Botati. Botati bando beta tolo. Partout le monde babike. Ngala na zema piero na bota. Nzamba zalaka roulage. Acha penda. Problème qui akandi koto baninga msuba lekeza babino bakoketi vanda na faut vanda libala on m'a récupérer libala ça va ça MM hein ana ibazaka mukila no et puis azabe muzomo mukila pa ko nzoto oye bakate na yebi kala ndetanga viola ki abatika ye oh yakali kama muto viola ngaso ko viola asomba ki prison ponga ya zaidi na mbongo donc bosaka bino échange na ndenga mabete ba bien bakata bosaka échange iyo zoki de bana mikia bana mibali zoki na babeba bana ezandinga famille ezandinga na yo c'est quand on raconte la prison mabe bakata na bana omemelo saki na prison on a l'autre saki zo omemelo na omema saki po loboko nanga loboko esimbaka saki mais amoni a changé prison elingi ete makolo yindi atikali pembe kana elongi ezala bongo ti anopaka kama mafuta na elongi po azaka na aspect po na kati bo mama nango. Mais ça reste sous bon côté ma père. Mon soeur. Au moins la télé non c'est intéressé na yo té. Pour intéresser na Viola qui té alinga. Maman ya monte bana. Et bon moi na ngope ya 16 ans. So ya 15 ans tant ya take. Ya kokobota yeti. Problème makama mikolo koma. Yo mwana ngao bandela koteni. Ah. Ngo bandela koteni nzokolo kola ngai. Ngaba kokanga ngaso yo mekiti. Po onga na kosala yo. L'état pour y aller. On violera bien. Moi, si kasi bongo bwani wana intention déjà dozo préparer déjà pour mukolango ayoka de somo na sina yebisa ko butu mo inga kuna ngaka basanti ngaso lukingo mo kuna nga yango wana ngaso lukingo mo santina na la kate butu zo beta tia zo kengela batu wa mobali ya makasi mobali fois ko mame bakata mobali ya solo il faut ko ta prison à sentir asa ko ta sentir maman wa mobali so ko ko ta mi bali na okota yango problème bongo ko sila yo akokende yango tenga na yeli mama nikamanga na yeli awa tina longwe na ndako nanga inde mbule betaka ekatana to bandaki on ebanene so tango na tango likambo na tango na yo koketi na lobaki on na ndako na bana ngai asa na morgue na libomo loko asa na morgue ya libomo ye moko atie mwana na frigo ye moko ambume mwana nzoka libumu na ezaki susu pe cimetière ekundi mwana okay na ningi ndeko nanga piro atika na kimia est-ce que oyebi mimi akomi na zemi soki cimetière ezalaka mabuma bato nde tosito kufa te o kufa te okufa ndenge nini po cimetière ezala mamuntu te mwana kokufa na libumu mpe babimi bato bakundaka bana na kusu bato bayebaka te muni moko cimetière ti mama pio azwelaki endako atiaki esebi tokanisaki akobota mwana papa likambo nyonso obota yo omekaki minere azwa zemi mwana to mpe chance age akobota ekoki na yo te foto
Mama mokolo metaye. Ya mona eko loba. Obota na asa menopause. Si atapata. Encore miso Sara. Si atapata. Atola lokinga. Nana kamta mipende na tika mwa mbalo. Tango lo bomande na concentré. Olokate. Bomande na concentré. Na samba a publier na Facebook. Mundo ko kuta saka na lokwa moi si. E bon na ki. Mama na so na yebiso na mukuse. Kokecha so. Faut ça l'effort comme tout moi publier nga. Yo wasi wa publier na tala na lemba yo saka sika fale. OK. Obona gapi. Oyo po sale la gapi. Publier na mwana yo. Na lobi Oyo publier. Bon mwana nga sa la contacter. Contacter susu. Akontasu. Omona ka. Do omoni bolumbo mwa no prince. Nyana biso ko bolumbo no so kwa izana. Yo ba mpona mwana ngo. Yo ozosola na mama boki. Kaisa zandu mudinyo. Kasi ya fino za bongo. Ya fino za mama. Mwana bino asali morne abu opia. Soyez. Ndenge na sabo kolongwa na so longwa awa. Soki na kepa ndeko nanga shiko de piolani. Apesinga mbonga tike. Po yo lokole kinga na mbonga na senga kaka. Apesinga mbonga tike nga na su taxi. Ti esinga ikoketa sali a libérer. Problème azonga. Mimi akomi na zemi. Maman. Zamba ibu osale. Ongo biso neto kanga mabota leo. Biso kanga mabota bisayo olobi elo mona oyebiso. Ntango loba na mona ko sangwa bungisi communion mesi pe katani. Nalinga ko loba. Omoni problème ezana koketa na yana yana zane na possibilité lembi epete. Ce qu'on va ne pas n'angata ko va ne pas sept qui sont pas montés ma covo qui sont pas les millionnaires silencieux. Non, ensemble mutaza ndumbe zanga yana. Koketa zaika na mobali moko. Kumisaka métier na yo pelo kila moso. Na lobi obi na yo ka moso nte pona ni. Omoni à l'époque à Jésus. Moi ça ndumba, Jésus yebaki. Collègue na ngati. Ya Nicolas a dit même Jézabel. À moi de choisir, à moi de choisir, à moi de choisir. Nami kolondaku. Kolondaku Kolondaku. Damuka. Toye na échange. Échange yo kota zoya yo. Ye azongi na oya ye. Bon mimi na koya kamba mona obenga nga vendeli na fana na onda. Boni. Na melipe me pa Marie-Jeanne Souka. Marie-Jeanne azana munoko mabe. Kastonsa anima ese sopanaki. C'est mimi na chambre yo bimisa yo to. Oh maman, et non c'est comme vous me les ça na zala banzele belé. T'es non 25 mimi na moi une semaine. Kote kaka libala na été. Mimi afanda kimia, mimi apokola zemi na kimia. Na boy mimi o bimisa zemi na lingite mama tika. Soka yo ki passe akobengo ko ya. Tika Tika. Pio. Na ebisa ko teke on pas Marie-Jeanne. Qu'est-ce que vous avez mis? Vous avez commandé ma pessingaï. Ma pessingaï na foutu ba mandi. Tant on a qui n'a pas Marie-Jeanne, mon quoi finger qui n'a le bagage l'autre côté. N'a pas ça réponse ni. Avant au moins c'est il faut me foutre tabac. Na soba ki tabac na mbongo na ngai na zamwa si makasi. Pour quand ça na dépendre aka na yo. Mimi yote moi na soba ki tabac. Na ki kotika. Nde to yoke na Marie-Jeanne il na ki kozwa mimi. Ya na utu kozwa ne kozonga so moi si na yo. Na sali o mama saraka. Merci Aya. Tellement que nous aurons biloko to kenda kate. Makambo non silicité mais pendant que ça ikanga ya yo. Tout ça na échange. Entrée sortie à côté aux copines. Merci la grande parce que comme maman nanga. Et puis il y a de la paix. Oui bien naza mutu comme tout cela qui l'autre fois. Na sali mabe. Na tambola qui bien on est que kokozonga bible pekisi ne passez plus aux événements passés. Attends on va tangira ngokuna mabenyoso na mikitisi kaka ese leka ki leki mimi na motema neza ya likambo susute. Ça les kambote. Omoni ngai posa na ngai ezaki ezala boye. Omoni des familles ceux qui balingani déjà et comme en famille moko.
donc famille na yo na famille na nga eza lokola famille moko jamais tokolinga tozalaka na ba querelle tozalaka na ba koswana et tout c'est pas bien ndenge boyokani boye esali ngai plaisir ya mami aza grande sœur na yo ndenge aza grande sœur na nga ndenge mpe aza grande sœur na yo sentiche ndenge aza leki na nga aza mpe leki na yo il faut mwa cohésion wana ezalaka esala bien oza na temps okepa ya mami bovandi bosololi c'est ça la famille chéri omoni bilo mosusu bon nalobaka eza nango normal te mais bilo mosusu ezalaka bamanque ya maîtrise vu que ben mami mpe yango bandolekisa chéri tobosana nyonso eza déjà dépassé bango déjà pardon tellement baparent bainsistaki sho eza te ndenge na ndima mpe te ya mami alobisanga te nde babaki bando ya soso ate bavanda bongo ya bien sûr eza Pierrot ndenge bazongai na mimi Pierrot na mimi aboyaki na mando yebiso ngabi ata boyi ata sene ozali no na raison aboya combien de fois parce que aboya combien de temps parce que c'est la vérité mo nandaka wanga na pamba ngam na yebisa Pierrot ke mimi ana ngam na yebisa Nathalie ka na bi non Pierrot aza déjà collègue nanga merci malgré ba comporte et mon bando banga sur et mon bando ba Michel bando yebisa mbo na moi si malgré bando tia mon norme et bando bang sanga kala mais j'avais confiance na osala eloko ndenge wana te nga nasalelaka kampina maloba oyo tolobaka na église ndenge tolingani boye c'est pour le meilleur et pour le pire eloko ekabola biso eza kaka liwa merci beaucoup chérie merci beaucoup malgré Coquette mais toza boye nakomisi nzambe mpo famille tozongi nde tozalaki biso nyonso tomeki korepare baerreur na biso nasi nasololaki deja na bachilove na makambo elekaki eza deja le passé tokoma obetango le passé nanga nayebisaki deja jilove lopango oyo natiango mpe so na nkombo na ye na leki na ye nga bango nde sikoyo bagere nga na ogere eso motu te makambo na nga nyonso nga nasalaka jilove akomi gérant après ye eza cartouche lokola mpe leki na ngai ozongi nakomisi nzambe tomituna na biso makambo ebele te eza kaka likambo ke tosambela nzambe apesa biso mpe atalisa biso chemin nini oyo biso tokolanda mpo nyonso biso tosali ezalaki nzela na biso te surtout onga nasali bato bakoma omona nga neti naza mama mona na bakisi or na bakisi te nga mpe na bana otrouve makambo nazosala eza normal or eza normal te mais siko lokola mpe motu toyaka bato conscience na biso ereprocha toujours biso na mabe oyo tosalaka yo mpe azalaki mpe azalaki homme marié et en plus ozalaki mwana obinaka na mariage na bango likambo te oboti osimbi mpe mwana te ezaka vaota nzambe ndenge mpe lelo ozongi awa eza mpe mabe te eza nonga malamu oyeba siko camarade nini okozala na ye moko mosu navandisaka awa mais lokola obana ozwanga na valeur te peut-être mpo nazalaka na mibali moko naolinga mibali ya mike omonanga mpe eza ya mike or nazalaki kaka mama epa na yo okokaki koyokanga toutefois tobosana nyonso wana ekomi déjà le passé yo sikoyo ndenge oza wana na kati ya bafere na nga nyonso tu lokola ye aza gérant ye après ye eza cartouche yo nalingi ozala ndeti cordon na bango mpo otanga mpe nazwaka ntango otangisa yo moko banda kolandela makambo nyonso tu misusu soki Jilove a voyagé oyebika avoyageaki kosomba marchandise boye aye na marchandise boye
yo pe part na yo ya salaire na yo ezali oleki nazwa bato misu bayaka kosala or bino baleki nanga bana nanga bozali boza pe botangi bokomi bozwi chance oyo nga nazwaka te oyo nga batangisaka nga te chance nanga ezalaki nzambe nde apesaki nga makasi ya commerce yango lelo tozovivre donc bandako nyonso eza bobandaka kosoki mpe nango gérant azali yo za cordon o nga nazali so te nga bogere nga kaka bogere ngai nyonso elekaki entre nga na yo vraiment nasengi bolimbisi natretaka o mabe. La Bible nous dit, l'Éternel dit, si moi je ne bâtis pas, c'est lui qui va bâtir avec. Je vais dire encore que il a dit dans son chemin, il n'y a pas hasard quand tu es chrétien. Donc, tout au notre côté dans le lot, étant que les enfants de Dieu, ils ont acquis déjà l'unification pour nous. Gérard Colli. Laisse-moi parler. Gérard Colli. Et pas à continuer à bonne. Moi, Gérard, on va nous foutre à combien par mois? J'ai pris, non, j'ai pris. Et yo to tata non si ma. Il faut que de tous dans la région. Donc moi ah donc il faudra qu'il. Ah OK, d'accord. J'ai dit gestionnaire. Merci beaucoup. En fait, les souhaits c'était ça. De quitter la maison, de musique en ayo, c'était pas facile. C'était ces jours-là. On appelle ça que il a assassiné la protection. Amen. Moi j'étais incapable, j'ai dit que Dieu te protège. Amen. Donc, le petit garage, ils sont motos gérés. Je reçois les tabacs boutiques, mais moi je peux pas faire ça à Dubaï, là-bas, il y a ma fille. Mais accordons ça na bono kende na ye. Bono kende na ye. Non, moi j'aurais géré autre chose. On y a des têtes à mon là mata oh. Omoni ngozawana biso to na ofrage na babi Oasis. Babi Oasis ninga zana ya zaka côté à ça l'agence né idéal service. Donc côté ya ba conteneur ça la ba conteneur ya mituka. Ya ba kenkereli kenkeleri. Donc babilo kwa bongo oyo bano sala o ngana bano sala tant que moi si nazo sala mezo simba pe. Yo siko na ocha contact na Babi Oasis ya ke kota makamba bilamba. Soko sepeli bosani trop vacances moké na poto moi 1 mois 2 mois besoin. Oui, le problème est que vous serez jamais déçus. On va gérer la famille comme on dit, la famille c'est sacré. C'est sacré. Je vous aime beaucoup. Ngana comme bon de là. Soyez évité coco. Na komi ko prier makasi. Donc ndeza ona ezaka nzambe ne mutalingaki na passer na ba étape mobo na yeba ye. Donc makona nga mibale nakangami na nzambe po nzambe nda pesa kinga omoni nzambe pa kokaki kosala ni bato mokili pe baboto ninga c'est ça mais nzambe loko azaki na posa ya bino pe bozaki bana na eboza malamu yango moi na zamba bien na ngala mapoko. Voilà, ça se fait, ça nini et puis la bosse qui va dormir la bosse. Non, je peux faire un tour. Ça commence c'est bon jour là. Salaire nangai. Chérie, je veux pas revenir au passé ndenge grande sœur Alobaki. Tout en à présent. Je voulais juste te démontrer une chose. Tu es ma femme, tu resteras ma femme pour toute la vie. Peu importe le problème, Coco Melabiso ou quoi, nous serons toujours ensemble. Crois-moi. Oui, puis prophète, moi une fois, na oti qu'on a marché, aux autres on a biloko à manger, bah épices tout ça, moi ah quel couple. Simbeli moi si sac na kitunga et puis mais nazo mona couple na bino un jour. Ils ont habitué à moi mais faut bosa makasi. Pour tirer en moi attention té. Alors que Dieu nous parlait déjà avant, faut faire attention. On était distrait, je sais pas, prière quand on a bien monté ou comment, je m'en foutais. N'a qu'une orgueil à makasi. Mais par après, makambo était inga ya ebelé. Et j'ai compris que diable a tika batu ki mate. Aujourd'hui, tu es mon enfant.
Tu sais même pas comment on a préparé pour un bébé. Pierrot, Maman. je ne suis pas rentrée pour toi. Je suis rentrée quand même pour l'enfant. Pour l'enfant. Parce que je sais que il ou elle aura besoin de son père. Tu vois? Mais si ça ne tenait pas moi, je vois, tu n'es pas rentrée pour moi. Et ne me parle pas de confiance. Maman. Yeba kendi nazoli awa, je n'ai pas rien de toi. Naza mon touché. Maman, tu m'aimes pas? Ne me parle pas d'amour. Écoute. Namutu, non, tu peux penser à ça de me dire que non, tu m'aimes pas. Regarde tes yeux, ils sont fondus. Ah oui. Écoute, tu m'aimes. Tu m'aimes, Mimi. Olinganga, malgré ma bien zombie, je suis un démon. Mais tu m'aimes. C'est par là maintenant moi qu'on m'a compliqué. Moi, comprendre tes mots. Moi, ça m'a bien molinga. Il n'y a pas l'intelligibilité dans l'amour. C'est compliqué, chérie. Tu m'aimes malgré na salio ma bé, je sais que ozomo nanga ndoki mais olinginga. Nzata na ndoki mo olinga mokile zalanga s'il te plaît. Je sais que c'est pour l'enfant. Mais en toi, je vois que tu m'aimes encore. Ok. Lorsqu'on était à l'église, parmi les phrases qu'on était en train de se lancer, devant les gens, tu as dit aux autres prêter serment. Peut-être tu es Bossana. Au lobby, tu es le seul sorcier dans ma vie. Bato église Bagangi. Pourquoi tu as dit une phrase pareille? Mais moi j'étais là. J'avais compris que les sorciers que tu parlais, ils allaient pour ma bête. Parce que maintenant c'est les gars mystiques, ils ont la sorcellerie. Tu m'avertissais que peu importe ma bête, tu vas me supporter. Parce que nous avons Dokinayo. Je t'aime, chérie. Je t'aime. Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya. Oza malamu oza malamu oza malamu oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Olokotinga ye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Olokotinga ye na potopotwe opesitina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu Sambalolo samalamu kolo samalamu soki natali bomoi nange sangolu na yo soki natali libota nange sangolu na yo bongo tina nini nayemba te mokonzi nanyanga kokai kopesanga ntina na mokili oyo Yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina Yesu lelo oyo tombolinga lelo pesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazolobosamala kumama na yo mokonzi na ngai.